botia loka candidat unique na bolingi ya nini ya population mais en tant que leader bozwa kaka exemple moko majorité pour likambo leader soki azwi décision leader aza oyo ayaka azongaka na base na ye amema bango na idéologie amema bango na mpona nini andimi likambo tena mais sikoyo yo leader oyo soki engage masse okende esika wana na nkombo ya masse boyokani bino banso boleka na maponami po ete bopona candidat eliki ntango candidat eliki abimi me ezali yo te ezala démocrate loka eleki na maponami ya bino balider oyo bolingi topona bino lobi mpo bokanga mboko ya kongo boyokani te botie mbilinga po ete base soi-disant eboyi élection oyo wana mais en tant que bon leader okosala nini okozonga nde na base okofaire comprendre bango ligne de conduite omoni balobi na baccord na bango eza na likambo balobi ete oyo akoponama leader akokamba mboka pendant 2 ans nsima na yango akomema bango na transition oyo ekosala ete basala élection moko ya malamu or constitution na biso elobi ete mandat présidentiel ezali 5 ans renouvelable une fois ntango mokonzi ya mboka azali kobundana na bandeko ya majorité présidentielle po ete bakoka boko bomola mobeko ena bango bayambo bayaki mpe balobi nini ezali mpasi po ete mobeko wana ezali verrouillé bakoki kodeverrouiller mobeko ya kochange mandat te sikoyo sur base ya nini bango sikoyo bakodeverrouiller mobeko oyo bango batelemelaki ete 5 ans kaka omoni ete bazali kodistere biso peuple congolais nango biso peuple congolais tozala kofungama miso intérêt na biso ezali na baye tozali komona te baye ena balingaka biso ata moke te baye ena bazali koluka kaka intérêt na bango ya mabota na bango mpe bongo ya mabongo na bango matondo mingi ya solo tozali bongo kosola bongo na nkunda shamamba amini kolandela bongo situation politique ya mboka na biso ndenge kaka tozolemba te na koyebisa bino ntango nyonso bolemba te na kosabone na chaîne na bino Congo Conscient TV et puis bozwaka ntango nyonso ya kopartage bavideo oyo bino kokotalaka ntango nyonso pamba te yango wana nde ezali bongo kosala promotion na biso ya solo bozali de partout bozali kolanda biso tozosenga bino kaka soutien na bino et puis ba suggestion na bino ba conseil na mayi tozali kosala soki ezali kotambola malamu pepete bino nde bokoloba maloba na ngambo na bino munza shamamba amini élection yango pamba te yango wana nde ezali actualité soki mpe kozala soki mpe kozala siko conviction ni boza nango pamba te bino botelemi kaka te élection eza te mais tozomona makambo ezotambola bamashine ya vote yango babaki ezalaki mokili yango wana ezokoba oya campagne électorale kaka ndenge tozoloba awa yango wana ezosalama ezoassure biso élection mais bino ntongo nyonso soki mpe ekozala soki mpe ekozala assurance nini oyo bino bokoki kotasa ntango mosusu bandeko bazolanda biso lelo bayebaki élection ekozala te wana mpona bino wana mpona mboka soki ozwi makoki pesi na ndenge mama na yo mwasi lambela na bino programme na yo ife balana mpe na makoki opesi mais soki yakomi koloba ete moki osengi mosuni mais na mbongo opesinga nazomona mosuni okobwaka te soki olingi mosuni lokolobi olia midi ekozala makokoso loba ete olia na pokwa po ete na wenza butu biloko ezala na metere na moke na ntango wana soki osangi ona olenge ena nde kozala malamu mingi kasi bino mobolanda nanga ndeko na biso alobi basalaki budget ya élection bayebaki ete na 2011 MONUSCO apesaki na gouvernement congolais bamoyen bahélicoptère baavion banyonso tu po esunga bamateriel ekóma na bisika nyonso tu mais tozali kodefa mbongo te c'est que MONUSCO mpe aza na biso elongo te FARDC apesi bahélicoptère na bacamion po ete esunga baya mboka baorganize baélection kasi na budget na bango baprévoyaki te bato bakokumba mituka ene soki FARDC akopesa basoda population akoloba nini omoni makambo yango batie basoda ekozala te ezosenga baluka bacivile oyo bakokumba mituka bakokumba bahélicoptère bakokumba bangin militaire oyo baye wana kozwa bango esengeli baforme bango ebimi hors budget ya oyo seni azalaki nini amilengelaki bato kozolanda nanga bien elingi koloba ete soki mpe kozala na olenge ena babakisa makoki soki mpe kozala na olenge ena bapusa mikolo nyonso wana ye nde molambi azali kotelisa bato clairement mais bapoliticien tellement bazali oyo bango bazali bayebiki esengeli bakosa biso lokola mobali akosaka mwasi mikolo mibale na moni te sheri nazokoka kolia te nazokoka kolala te movani na ye omoni esika animbi te batie biloko omoni mpena aya moko bandometona bi pondo naliaki lobi ezalaki malamu mpo namoni mafuta ebebi mais kala mingi to te kokosa yo ete azolia te po enda kotina
lokola bayebete mwasi politicien bete peuple azali mwasi oyo esengeli kolamba na maloba sukali azali komisere biso po ete tolanda te bayi mboka po bazali kolengela élection nanga aza clair ntango alobi ete bamashine nyonso oyo tobengisi po eya ekosila na janvier 2019 aza clair mais bolingi koyoka ye te lokwa pression eleki ebele tika ete tokende na mokolo lolenge bino bozaleli kasi yo tata osengaki mosuni na makoki opesi yebe ete kanga ndeni mpo biloko nyama na moi eza talo batokende koza soko boyi yebe tokolyambisi ngunza shamamba na monoko na bino bangunza ekomona fo mokusu ntango nyonso boyebi ete politike ekokambama kata mo nyonso na religion kasi bino bolingi na bonzambe tolobela ngo bongo sikoyo bino makanisi ya religion africaine politique ya félix atope ya congo esengeli yango etambola balengekani maloba na mboka pamba te tozomona ntango nyonso bango bayi opposition majorité boyokana ezali te bazali kokoka kotambwisa mboka te sikoyo bino na eteni ya bonzambe olobi lolengekani esengeli etambola lolengekani bomoni na bonzambe omoni moto azali biteni mibale mosuni oyo tomoni na molimo oyo tomoni soki molimo olati nzoto balobi oza na bomoi mais soki molimo atiki nzoto balobi okufi elingi koloba ete soki oyo emonisaka misala nde nzoto yango nde tobengi politike siko oyo kokamba misala nde tobengi molimo otata moke na bokoko na biso oyo azalaki kokamba mboka azalaki korepresente automatiquement tata mokeli kati na bayi azali bongo kokamba kasi na lelo bayi mboka bazali na bonzambe ya bakoko na biso te esali ete lokola bazali na bonzambe ya bakoko na biso te mayele ya mopepe ya mai mpe mabele oyo ezingeli bango bazali na mboka na yango te nde ekosala ete bayeba kokamba mboka lolenge elongo bali te yango biso toti kosasa conférence monene ya kolakisa na bayi mboka ete touti wapi tozali papi mpe tozali kokende wapi napesa bino exemple kaka moko na université batie bar batie terrasse baétudiant wana eza mpona nini mpo batanga to mpo bazala distrait na masanga oyo oyebi ete masanga ezali oyo ezali kosilisa moto mayele soki omeli masanga okoperdre contrôle okozala susu na maîtrise ya bomoi nayo te ya mosuni siko baétudiant oyo wana oyebi nazalaki conférence moko nasalaki na Goma natuna baétudiant le poisson combien de parties extra Goma bango nyonso bayanoninga 3 parties esima bosite yango balobi mutu ebumuna na lopele mpona nini musicien moko ayemba bongo lokola musicien ayemba bongo bayebi kaza leader azali oyo amemaka masi na mitu na bango batia yango lolenge wana mai na babosani ete na classe tant totangaki zoologie esi soki mbisi azaka na bipeli omoni mpona nini donc lokola toza na baformateur oyo baza déjà formé na école ya mabe bakoforme kaka mbuma mabe yango wana omoni politike na biso ekambami malamu te mpe baeza na sosi na bayimboka te pamba te baza na bonzambe oyo ezali kokamba bango ezali koteya bango à ceux qui ont on ajoutera mais ceux qui n'en ont pas même les peu qu'ils ont on retranchera nous avons fait bakisa lisusu ete bakonzi wana mingi batangi mingi bitelo ya mindele bakosala kaka ntango mosusu posa na bango mpe mayele oyo ya bango bazwi kuna toyebi te soki neteni wana bobalisango lolenge ndeko na ngai soki okende te na mondele oza médecin soki otangi kuna oye soki moto abeli okokomela ye kisi ya nani kisi ya miseri omoi te kozala oka vendeur ya baproduit ya mindele soki oza mécanicien motu bekufi pane pièce de rechange okosomba wana bamindele omoi teke baformaka bango mpo bazala bavendeur baréparateur et non bacréateur politique oyo mondele aye na yango ye moko olobi science sans conscience et que rien de l'âme conscience kati na science ezali bonzambe kati na botangi okoyebisanga bozali kotanga na minoko ya mboka na bino te virgule na bale oyo abeti virgule na classe esusu virgule sikoyo na minoko ya mboka na biso virgule ezali nini na swahili na tshulu bato na kikongo omoni biso nyonso tu totangaki fraction ezali divise mais mwana baza misato epene na ye epuis bana mboka na biso kongo fo bozala na mayele mpona nini moto soki kaka mokonzi ya mboka longwele pene ule andima mabe na ye mpe avanda amikomisi na opposition mpe boyambi maboko bofungwa azali moto ya majorité te omoni
na spiritualité africaine baesi biso ntango tozwaki indépendance tozalaki na bato misato tozalaki na Joseph Kasavubu Jika tozalaki na Vital Mwanda na tozalaki na Moïse Tshombo bango misato wana basalaki te yango oyo esalaki ete bayimboka na bokambeni ya mondele belge batiaki mobumu na kati ya mboka kolandela bileko mpe bantango tokoti na eleko ya sika ya bokonzi bwa biso tokuti lisusu Jika Joseph Kabila Vital ndenge ezalaki mwana metour ekomi Carlere Moïse oyo ezalaki Tshombo ekomi Katumbi babelge kaka bayimboka basali so nini babebisi lisusu yango na bonzani boyebaka kotala bileko bya ntango totalaka bilembo bya bileko bya ntango boyeba kolandela bilembo bya bileko bya ntango na ntango iye elembo iye mwana azali kokola aye mama mwana mobali tolo ezoswa akokisi 12 ans mama yebi ete mwana akomi na eleko akomibota akoteya ye bososo ezali seke bilembo wana nde ezali kolakisa biso ntango nini oyo tokomi lokola bakombo wana misato ezongaki ntango wana ye kokoma lisusu biso esenge tozala na bososo eli makasi ya koyeba ete tozongi lisusu na eleko iye tozwaki bosomi seke bosomi oyo tozangaki kozwa na bosolosolo na yango tokomi pene ya bozwi tokomi pene ya bozwi ngunza shamamba bino boza balobeli boza baya molimo bozomona mai oyo ntango mosusu na miso ya molimo lokwa tokomi na ntango ya bosolo ngunza shamamba botala kamera botala boyebisa bayi politique opposition majorité bango nyonso bango ntango nyonso mbilinga mbinga koyoka dezomi esengeli na bango kosala nini pamba te ntango oyo ya bosomi eleka te malala bayimboka bino bazali kokamba bana Congo omoni biso bana Congo biso population congolaise tozali na posa ya boyoka omoni mondele alobi Kivu la paix elingi koloba nini oyo alingi kimia asombaka bibundeli te po ete ntango bitumbe kozala bibundeli na ye esunga ye na kolonga etumbi mais oyo alingi kimia ayebaka kosungana na ye tovanda esika moko tosolola boke Genève mais tosutuka bomundela ye nde moto abimi wana liboso oyo po aloba mai ya Congo mokolo nini bokomona mpe congolais abima liboso aloba makambo États-Unis aloba makambo ezosalama na Syrie aloba makambo ezosalama entre barusse na baturke mokolo nini kaka biso bososola ete bato wana balingaka bolamu na biso te tovanda mesa moko biso na biso bayimboka tosolola monoko ya mboka mpona bolobeli bolamu na biso mpona bolobeli mabe na biso biso na biso bango moko balobi na dage na bango le linge sale ne se lave en famille et non avec les voisins bongo mpona nini biso mabe na biso bolamu mpona toluka bolamu na biso senge tozala na bavoisin ezaki nzonzi ya libala te oyo balukaka nzonzi ya uta kote mosusu mponga naza moswahili nazobala mokongo tika naluka mondeko mokongo aza na nzonzi mpo ayebi ekolo wana malamu te ezali likambo ya bayindo ya peuple congolais mpe ya afrika biso na biso toza na makoki te ya kovanda biso moko mpenza boni ntina lelo kozali kotalisela mokili ete tozali kaka bana mike tokoki kozwa badesizio na biso moko te un vrai responsable azali oyo aza kokonte na oyo aza na yango est-ce que peuple congolais bino mpe bazali kokamba biso mayele wana koyeba ete mpona tozala nsima ya mokonzi ya mboka na oyo alobi tokodefa te na oyo alobi toza na posa ya kosenga ya mindele te biso moko tokosala makambo na biso na esika bovanda botuna ye motu nolobi bongo mpona nini ye amoni nini balobi mokonzi ya mboka aza lokola gete azalaka likolo ya ngomba ye azali komona na mosika na esika bopusa pembeni mpo luka koyeba amoni nini yango ememi asiloba liloba wana bino tobundisa te bovanda esika moko peuple congolais aza na posa ya kimia makili ekoki kotanga lisusu te ya bayindo mpona maetali bayi politike biso bangunza na kati ya région africaine tolobaki boye olingi tobima na balabala yo moko ozwa mwasi na yo na bana na yo tya liboso bobima mais biso na bandako na biso po tolingi bobulu te tolingi makili etanga lisusu te trop c'est trop
nini oyo baye kozokamba biso bolingi topesa bino mingongo na biso nasomona babandeko na biso votant utile mais utile yango tokovote na nini oyo oza député ozoleka na radio ozoyebisa biso ke non okomomisa biso courant ozomisa biso ma eza mosala na yo eza mosala na yo te mais toyokana tovanda esika moko tolobela bolamu ya congolais tolobela bolamu ya afrika toloba ndenge nini yango ni belgique epays économique esimbi économie na poto mais richesse ya belgique eza makala ya charbon mais biso café koloba te cacao koloba te manganèse coltan cuivre cobalt koloba te na lelo eza cobalt ezobene kolozi kuna kosakana te mais mpona tofana tolobela bolamu na biso nzete kutu koloba te yango nde te tolingi il doit partir biso nde tokota mpo yolia te tovanda esika moko alternance oyo babengaka alternance ezalaka na remise et reprise okosala continuité mpona nini na mobeko meme ya parlement balobi ete 40% ya baparlementaire oyo basalaki déjà na mandat oyo ezosila bakozala d'office bazala d'office nani balobaka nini redynamiser la parlement actuel mpona kovite kosala oyo bengaka vide ezala cassure ezala il faut bayebi continuité bakoba kozala mpona nini balobaka bato mosusu bayaka na par quota bakoptaka bango mpona nini bamosusu balekaka bamosusu basala élection te baza copte eza mibeko eza bien régi bon point tokovanda esika moko te mpona bolamu ya congo mpona bolamu ya afrique tosolola toluka solution toloba na vérité ngana bozobanga nini bovanda esika moko ndenga tovai na bobo toloba na biso mibale boye toluka solution ya bana soki ozali marionnette yebe tozali mokambi na bomoi na yo moko tata nini yango mobale nini yango asabala mwasi mpo te abota na mwasi wana ifo baboti ya mwasi wana baya koyebisa ye namoni lelo bota estce obala soki bazokamba ndako na yo ntina lelo senge na lobali te soki ya solo toza basomi bango balobi un état indépendant c'est quel état c'est un état qui règne avec toute sa souveraineté qui ne reçoit aucune loi de notre état aucune injonction de notre état soki toza indépendant tokozwa injonction ya libanda mboka te yango biso na région africaine tolobi touti wapi touti na burundu tokomi eloko ya bosomi tozokende esika ete moyindo akozonga mokonzi ya mokili mpe akokamba mokili lokola akambaka mwana ya bande soki tovanda esika moko te solution moko ekomona matono mingi ngunza shamamba na maloba na bango mpe na monoko na bango soki tofandi esika moko te kongo ekobonga te ya solo ndenge kaka bazali kosala biso signe bongo na nsima bilili tozopusana mpenza na suka ya émission na biso kasi ndenge kaka tolobaka tokozanga te koyebisa na bino ntango nyonso bosabone na chaîne na bino sur YouTube Congo Conscient TV et puis bozwa temps ya kopartage video oyo bozotala lelo bacommentaire na bino ezanga te mpo yango nde ozosala vraiment promotion na biso malaika bisamu mama keju ya solo ozolanda biso na motema toujours Elifa bebe sista la patrona toza wana continue toujours basuggestion wana ezosala biso kitoko makasi kanga mbenge zo baimage wana lokwaka tokomi na suka munza shamamba élection oyo atako boyike bozomonela yango na biso ya kozala te ya kosalema te bango moko bazali kolakisa bilembo emo sikoyo toyoki bayinzela balobi ete na kati ya religion kotuka mpe bato bapostile bazali ya solo tololenga en tout cas tina mokolo lelo représentant légal chef spirituel de la région africaine président coordonnateur de toutes les confessions religieuses ya baindo nano yebisi biso likambo te totambolaka na mode lokola ye alobi te sekelongo ezali te soki ozali mopanzi sango kotambola na véracité il faut kovérifiaka information na source biso tozali moko kati ya basource ngunza shamamba dauphin shadan campagne ya makasi tokoloba ete ye nde moto azolonga mai wana kino lelo na maloba na ye ya discours na ye ntongo mosusu asalaki ya projet de société alobi ete ye acontinue émergence ya papa na ye oyo apesi ye chance ya kozala wana alobi soki budget ya mokonzi eleki ezalaki na 8 milliards ye azosala makasi akomisanga banene tozozela kozwa mokonzi ya malamu ezovutuka elobi me nalobi alobi bongo mpo ayebi ntina
bauti kosala code du milieu kama code du milieu pour matérialiser parce que moi bato bayebaka te budget babenganga prévision budgétaire tozosala prévision tozosala projection totala mbula ezali kolia mponi bavote yango toujours une année en avance esiko soki alobi na bino bongo po ayebe ete neleko 50% ekozala makasi bato bazokende kaka na minere mabanga bakosanaki ata na libaya eza minere ata na mai eza minere ata na courant eza énergie eza minere donc akoyeba ndenge nini akomatisa po ete ezali projet ya émergence oyo moto oyo acede bato ya gouvernement ya commandement epa na ye nde asikaki po yango nde abenge énergie bayobenga alternance omoni na poto soki bachange na bisi Macron azalaki na Hollande pendant 2 ans 30 sans caméra basololi remise repose esalani ayebisi tala esika na komelaki tala kote ezokendele tala lelo nakendele mpo asala nini alandelema yango ti akota mpe oyo aye na makanisme ya mosusu mpo ifo kobalana me biso epa na biso loko ekozala te omoni soki bazwi lelo ngwenda bokonzi bapesi na moto ya opposition soki kaka mati pam eloko ya liboso contre 5 chantier ya bachinois kati oyo bachinois basisi kotonga bakana wana esika yebe tete senge nakoba na mosala ya koluka mbala moko te wana ezalaki contrat mabe ye basala ya ye omoni esika moninga asuki continuité ezalaka te yo ekobanda ndako etongami na baingénieur mingi esilaka te ngudza na kotala boye mokonzi ya mboka azomona na mayele makasi azodéjouer baplan ebele makasi mpenza botika biso tosiyisaka na toni nsima bino boya azodéjouer baplan ya plan ebele katolike emeki ekoki te opposition ntango nyonso bitumba koyokana te bamwana bauti susu kopanzana bazoyokana kaka te mayele wana nyonso ezokutela ye wapi azamwana bilaka ofandaka na bango omoni ntango na kozwa mbongo wana okobuliaka wana okosalaka bango ntango nyonso bapropagande na bakampagne nyonso bosalaka ntango bofandaka na bango wana moni bosolaka makambo wana bopesaka bango bacoaching to olengekani po balobi bino bato boza bato mvance bandeko bazolandanga bayemokusa alobaka na biso boye boliaka mbongo boza bata mokusa alobaka na biso boye ozali koloba na volonté na yo ozali mpe koningisa nzoto na volonté na yo mais ozali kopema na volonté na yo vraiment elingi kolo ezali bolikata atakeli komisa vraiment mokolo fumukusa alobaki ete bobima te bomaye bozali kosala wana eza na ntina moko te balobi alembo mais tata akeli likolo na se mpe asali ete mokolo yango mpe bato mpe babima te ye paliaki mbongo akabili mpona nini soki olobeli moto olobi bolamu ya moto babengi okorompe bakorompe nde baye bazali komona bolamu kasi bazali kolinga te omoni na bokoki balobi mabe eza na moto azali mabe te me mabe eza na moto azali komona ete bazali kosala mabe mavandi kimia ye wana nde azali moto mabe baoposa toliaka mbongo ya kabila président kabila te ata moke toliaka yango te me tozali kolobela bokonzi ya kongo mpe ya afrike soki mpe lelo yo okomi na esika wana tokolobela yo te me tokolobela bokonzi bwayo na 2005 fumukusu okiamuza na mpona nango alobaki yango na émission mpe na télévision na chaîne nationale na biso ete bolingi tokenda maponami ezali kelemba bosekirize oyo akozala liboso po ntango ya kokóma na eleko na ye botiki atika likelemba mais soki bosekirize ye te bokotisela badésordre banini likelemba oyo bozali koluka tosala ekosalama te lelo toza na 2018 na 2005 2010 ça fait 13 ans banango basalaka makili mais alternance po tokenda na français nalingalisa mais 5 ans na bokambi soko osali mandano moko ekomi 10 ans bokambi so osili opesi moninga te likelemba ya kokamba nde babenga alternance siko bino loko bobengango na français ezali ristourne te ezali tokabola bokonzi ezalaki na bakongo ekepa bangala eyepa baswahili elingi ekepa baluba babeti eshek ntango mosusu ozoma susu na congo central ntango mosusu eza lokola est eza nano na vibration nango ya 30 ans toyebi te ti 30 ans est ekoka elobi fumukusu 30 ans 30 ans mais bato baza kotira attention na maya wana te baza kotira attention na maya mosusu mpona nini balingi kodisere mwasi soka mwana mwasi nyonso tosoka bandi kitoko bandi konzenga mibali mingi balangaka mwana mwasi anafazaka soki te akosutuka na makumba ya aventure yango biso sikoyo tozali koteya mwana mwasi wana me bato bazalobi ndenge tozolobela mwana mwasi oseke yo nde olingaka ye
c'est que yo ndo bimaka na été na bimaka na été mais nazali côté pour nga nazali parent mwana ngapa mwasi lobi akokoma na mbula ki soki na tei oya moninga te bongo ngai tamu na kozala te na kotela ya ngai mwana toyaka mbongo gouvernement te mais tozali koteya mpe tozali kobundela bokonzi ya mboka matono mingi bazali koteya mpe bazali kobundela bokonzi ya mboka esolo ya bayini zakano akande kozolanda biso basituation na bino ya mwana nde tozozela po tolobela yango ya mwana ezoya mpona baactualité oyo bino olingaka bongo koluka ngo za shamamba tobele misuka ya émission na biso toyebi ete bandeko balandi mpe bayebi ete bino bokangi nini mpenza na eteni ya goma eteni ya ningo ya lwesi kaka bino mwa ndenge kolokaka esali mpenza mwa ntango bandeko oyo ya biso bongo koscientifique baza na posa ete bakoma mpenza na eteni wana ya solo kokoassure na bandeko bazolanda biso ntango mosusu na kota wana pamba te bino nde botalisi ete fumukimango aza kaka ya bakongo te fumukimango aza mpona bayini baso ya mokili mobimba bandeko kongo koscientifique bazali na esengo koyeba ete mikolo bizali koya tokobembuka mpenza na bino ti kuna na goma tosola na bandeko ya eteni wana na bino elongo soki mwa liloba ekozala mpona bandeko eteni wana mpe bandeko ya kisiasa kolandela kaka sujet na biso ya mokolo lelo mpe bongo maponami oyo maloba na mboka masono mingi biso te bato tozali koloba ete fumukimango aza kaka ya bakongo te ezali tata moke na nzela neso na nzela oyo alobeli biso ete fumukimango bikisa maina lokola biso toyambisa yango biso mpe tokumbi kaka sango ya molakisi nzela alakisi biso ete fuma azali mokonzi mobikisa na biso solo goma eza siège mais toza kaka na goma toza na Beni toza na Butembo toza na Kanyabayonga toza na Masisi na kati ya Masisi toza na Sake toza na Bweremana toza na Minova toza na Shabunda toza na Bukavu toza na Uvira wewe toza na Bujumbura toza na Uganda toza na Gisenyi tokota nde Kigali donc ntango tozolobelaka Goma boyebete Goma eza siège ya Lwezi kata région tolobela mingi eteni ya est mais kolobelaka mingi eteni ya est kosango fumukimango etambolebela est mobimba tozali kokota malembe kala tosi tokoma Kenya toza na Nairobi toza mpe na Kampala banduku bapenzi batoto ya mfalme Kimbangu niye moko nanifata mie ndugu yenu jina yangu mheshimiwa Mbuza Shamamba Amene kiongozi mkubwa ya kikundi ya balwezi ndani ya region africaine inaongozwa na kiongozi ya juu mfalme Kusukia Mzambana Ngoli. Kweli leo waliniita kwa journalist ya Congo Constantine juu tuzungumze juu ya nchi ya Congo na juu ya mfalme ya Wakongomani hapa kufuatana na election kuna kunya mbele yetu. Ndio tunawaambia hivi ni bandugu. Kweli tunataenda kwa election ni kitu mzuri lakini mfalme Kusukia Mzambana Ngoli kiongozi yetu ya juu anatuambia mbele tuende tutafute nani ndio atatuongoza kesho tuikale sisi wote fasi moja mjama tuzungumuze tuangalie namna gani tunaweza tengeneza tujue tulitoka wapi tuko wapi tunataenda wapi kama atuikale pamoja hata tunaenda kwa election hakuna kitu kizuri kitaonekana ni peke mnaona bandugu yetu yote wa opposition walikuwa Geneva bila banaikala fasi moja wanajiita ba demokrati banafanya election libre et transparent mais ça va kutoka pale tuliona sisi wote wa image banachagula moya ndani ya Fayulu yetu Fayulu ndio kiongozi nyuma tu siku moja wengine wametoka pale wameresist banatuonesha hakuna umoja jua nini abajue liko natafuta nini abajue jua nini banapenda tuongozie si peke msaada ya nje banaenda tafuta msaada ya nje mzungu kisa apendake kudiviser jua lenye mzuri anabadiviser tena jutu aongoze tena yule hapo sisi tunasema turudie sisi wote hapo tukale sisi wote fasi moja tuzungumuze tuambiane vizuri na vibaya kila mtu tutengeneze kila kitu na tuikale sisi wote tutafute namna gani tutatembea jua vizuri ya watu wetu leo ni si kesho itakuwa si alama gani matendo gani tutaacha watoto wetu ndio si mwenye Afrika tunakuwa tunaambia ndiye ndio bandugu tuikale tutafute amani tuache fujo tuikale sisi wote fasi moja na wewe uko unanifuata kama uko ndugu moja ba kiongozi umwambie jua ni upendi sikia mwingine jua ni upendi kuikala fasi moja jua ni mko na tudistraire mamiaka iko naenda generation yetu ni generation tunakuwa
tuweke huru, tutaacha watoto wetu huru. Samora Machel alisemanga tunapasha tudania Afrika. Ili Afrika tutaachia watoto wetu, na watoto gani ya namna gani tutaachia Afrika iko libre? Ni watoto niko nikini, ni watoto niko nikini. Wakati yetu umefika, tunaomba sisi wote watoto wa Afrika, sisi wote watoto wa Afrika tutafute vizuri yetu, tukale pamoja, tuzungumuze, tutafute mfalme Kimbangu, yeye mfalme yetu, yeye ndio kiongozi yetu, yeye ndio alituambia hii maneno yote tuko naona. Bila yeye hakuna kitu kitaendelea mbele. Matendo yetu tutafanya bila yeye itakuwa tu vibaya. Na ndani ya mfalme Kimbangu matendo yetu tutafanya itakuwa mzuri. Jonie bandugu yetu, mimi Nguza Shamamba mimi, siège yangu iko pale Goma, station Silikas 3 Payote. Unafika pale utaona siège yetu iko pale. Kama unapenda utukontakte 089 69 13 298 089 plus 243 89 69 13 298 plus 243 89 69 13 298 ou plus 243 81 68 63 125 plus 243 81 68 63 125. Bambote masalama mina pana salama yangu maenge yangu kwa kutuka yote ya Mbanza Uvira, mzee Chilimachonja, mzee Zawadi, mzee Mulenda, mzee Mototia, Mwamilenge, Princess Lenge. Mina pana mabari yangu yote na maenge yangu yote kwa ndugu mzee Ndanda Bukavu, mzee Kabuka Shabunda, mzee Mwanuka, mzee Kaberangizi, Minova, Nemwa Nzinga, Mushashira, mzee Lwaboshi, mzee Muhima, Minova, mzee Angi Sake, bamingi Goma, mzee Balingene, Balingonanga nyoso tu, sans oublier Shams Mukolo, mtoto wa kwanza mfisene, Kimbangu Shamamba, Nyamule nani, Malaika Shamamba, Bernice Shamamba, Amini Shamamba, Famika Shabika yote, Famika Shamamba yote, bandugu yangu yote wakutuka. Na Canada niko na rafiki yangu mimi napendana mingi Longo Kimabelo mzu ya pasi. Sana pana yo. Kamiti ya Congo nazozela kaka tokoba masolo to banega na Kinshasa tant tokuta naki to bosanité l'homme social bojo Congo. Pas social pour la musala balongo toujours liboso. Papa social matono mingi unza tozungisi matono. Moleka ni bopesi tango kwa na bona mitono na biso. Matono ndepa na no. Matono mingi na bino pe bandeko bosoki penza tango kolanda biso mokolo malelo ya solo toyambaki pona bino Ngunza Shamamba Amini na bangonde to solo libongo kolandela bongo wa situation politique ya mboka na biso ya solo nyonso oyo to solo awezaka kapona molamu ya mboka na biso pona botamoli malamu ya mboka na biso ya solo bolandaki biso bozalaki ebele matondo na bino kama mbenge belem ka image moyindo balobi nzete moyindo lisu likolo lisu ba image wana esali kitoko makasi na bosanité ya paka makula ya paka ngimi oze mayala jupa mayala Shams Mukolo Malaika Shamamba Kimbangu Shamamba ya solo bozaba ndiko nanga bozebele na pesi bino mbote penza na bisika bozwami ya solo bokoba tango neso na kolanda biso na Congo Conscient TV pambate yango ya kipenza na tina ya conscientiser na tina ya kulamusa makanisi na bosanité bongo ya bayini za kanwa ya solo zo songa biso nini tokobosa na te Flash Mbala Makwiza CG kama kudi magema ya solo papa mwana yeyo tia maboko tokende liboso na bosanité yanga mama wazo sunganga tango neso edize mayala ba conseil na musale zo sa kitoko makasi to suki na biso abona mokolo malelo kimena mabuta na bino ciao.